continuer na message na biso ndenge totanga kina mokanda Israël pona Bible pezo la kisabiso lisusu ndenge nini toko yeba ke Yesu ye wana le vrai Messie o Nzambe atindaki pona biso aza mobiki spe mosiko na biso o andimeki komikaba po biso to benga mabana na Nzambe po biso to zonga lisusu na bolingola po to zwaela ko oyo apapara na biso liboso Adam na Eve babungusaki na jardin d'Eden donc et ça ba verset belé la Bible oyo la biso ke Yesu ye wana le vrai merci oyo penza alakamaki oyo Nzambe apesi ye bokonzi likolo na nyonso to ko pese so to bit o to pese exemple na bomoto na libanda Bible lelo tomona ba pape belé na mokili obima bazana ba mbongo bazana ba héritage biloko ebele lelo soki papa wana akomi mukolo to akokisi ko sala te azwaka bozuna nyonso apesa pa mwana na ye a gérer yango mwana na mtu a gérer kango mwana na azolakisa image ya papa na ye donc eza ndenge moko pe na Nzambe na biso yawe be oya biso Nzambe akoma akola kate akoma mobange te azaka lolenge moko lelo pe lobi pe libela na libela mais yawe nde aponaki Yesu apesaki bokonzi ya ko diriger nyonso kozala mokonzi ya kozongisa biso na bondeko lisusu na ito benga malisusu bala na Nzambe po Yesu azalaki mwana o neto tangi na Biblia o bana ko sepelisa motema ya Nzambe o bana ko tosa pena Nzambe o pena Nzambe bana ko sepelisa bana ko sepelisa motema ya Nzambe ngo Nzambe mona ke abongi penza pona ko benga ma Messi abongi penza pona ozalisiko lipola bato na ye abongi penza pona ko zwa héritage oyo ya Nzambe abongi nango penza yango wana Nzambe apesa kiye nkembo nyonso pe bo continuonso comme Bible ezoloba kaka moto nyonso wa kondima mwana te Nzambe pa ko sepela na ete to pe Bible lobi ke so moko te akokende pa ya papa soki na nzela na ete donc na sans Yesu toza likoki akopusa na liboso yawe Nzambe te donc so to pousa na liboso ya Yesu pona mbeka Yesu pona bolingo na Yesu donc Yesu azanzela pona biso Yesu azanzela pona ba Kristo Yesu azanzela pona biso mais ezape na mosungi na mokonzi oya bandisa ki nyonso liboso eza yawe Nzambe Yahweh Nzambe, Jéhovah Rapha, Jéhovah Jireh, Jéhovah Misi. Donc ezande yende Nzambe ya banzambe, oza likolo ya banzambe nyonso ndenge komona mokanda ya 1 Corinthiens verset chapitre 8 verset 5 kuna Biblia lobi boye na tangi na kombo na Yesu verset 5 lobi po ata ba oyo babengami banzambe bazali ezala na likolo to na mabele ndenge banzambe bazali mingi pe bankolo bazali mingi Biblia se so clairement alors atala Biblia lobi atala likolo to na se ezala bato babengami banzambe baza ebele banzambe baza ebele pe bankolo baza ebele verset 6 lobi nini pona biso verset 6 lobi pona biso ya solo Nzambe azali kaka moko ye wana yawe na Bibele pona ba Kristo nyonso pona bato nyonso bandima mbeka Yesu pona bato nyonso yo bandima Kristo babi Nzambe azakaka moko ye tata oyo biloko nyonso ewuti na ye babi biloko nyonso ewuti na ye lono se wuti na ye pe biso pona ye pe nkolo azali kaka moko haleluya babi nkolo azali kaka moko Nzambe pe azali kaka moko nkolo azali moko pe Nzambe azali kaka moko oyo na nzela na ye biloko nyonso ezali amen pe biso na nzela na ye do babi oyo pona ye Yesu nkolo na biso biloko nyonso ezali pe biso toza pona ye nde totangaki na mokanda ya Proverbe 8 totanga na mokanda ya Proverbe 8 bana la 27 na siku na to ndenge Kristo bandako loba tango nyonso azalaki liboso ya Yawe ko sepelisa Yawe abana ko sepela mabele na misala ya Yawe pe sengone zaki pona bana ya bato donc soki biso tokelama pona Yesu Yesu zale kelamo ya liboso o Yawe Nzambe akelaki ye moko wala akelaki mokilité sete ba angelu te motote akelaki Kristo de tala ki pena mokanda na ya
ya proverbe esungi biso za penza clairement ezolakisa biso penza ke yesu ye wana messi ye wana nkolo ye wana moko nzambe apesi bokonzi na ye ntango nyonso yango esengeli mpena bakristo koyeba yesu aza nani mpona biso koyeba kristo aza nani mpe koyeba yawe na bibele jehova rafa aza nani na mpona biso yango soki na makoki mpe na makasi oyo nzambe akopesa biso mbala nsima toko yeba penza ke yesu aza nani toyeba penza ke yesu nde ye mwana mesia oyo nkolo atindaki mpona biso tokoyeba mpe jehova azali papa na biso le créateur de tout nzambe kaka moko ndenge bibele elobi eza ye wana yawe na bibele mpe nkolo moko eza kaka yesu kristo nkolo na biso eza kaka ye wana yesu kristo nkolo na biso mpe so totali ntango yesu abandaki kosala bamiracle mpe misala na ye ntango nyonso avant kutu na ekulusu bambemene kulusu pona biso tobikisama ye moko alobaki kuta asalaki papa soki eza longola kopo oyo liboso na nga soki ezalaki na moto moko te atindaki yesu akoki kobondela te tomoni yesu abandaki kobondela abandaki kobondela epai ya nani abandaki kobondela epai ya papa abandaki kobondela epai ya yawe abandaki kobondela epai ya jehova abandaki kobondela epai le créateur de tout abandaki kobondela na epai ya mojelesi na nyonso nzambe ya bolingo nzambe ya bwanya nzambe ya boboto nzambe ya motema molai abandaki nyonso yesu abandaki kosala abandaki kolakisa biso ndenge nini tokoki kosala yesu so totangi bible mobimba tokomona te esika yesu abaki ke bosambelaka ngai ntango nyonso yesu ntango alakisi bayekoli na ye ndenge akosambela alakisi bango ke bosambela tata na biso ozali oyo likolo tika nkombo na yo ekumisama ntango nyonso yesu abandaki kolakisa biso ke eza na mutu oyo atindaki ye eza na mutu oyo atindaki ye to bafarisien babandaki koyina ye yesu alobi bozoyinanga mpo nazoloba bosolo mpo nazosala mosala oyo ya papa na ngai mpo nazosala mosala oyo ya moto oyo atindaki ngai ntango nyonso yesu abandaki kotia nzambe liboso abandaki kotia yawe liboso abandaki komilakisa te alobaki te ke ye nde nzambe na bible esika moko te yesu abiki ye nde nzambe abandaki koloba ke motindi abandaki korekonetre ke eza na moto oyo atindaki ye aza na moto oyo atindaki ye yango mbala nsima na lisungi ya lisungi na nzambe akopesa biso susu makoki tokoyeba susu koyeba ebele na mpona nkolo na biso yesu mpo eza très important quand bible elobi ke oyo elakisi bomoi ya seko boyeba koyeba nzambe ya solo kaka moko mpe moto oyo ye atindaki yesu kristo toya koyeba yango donki yesu ye wana aza mesia yesu ye wana aza mesia jean baptiste ayebisi biso yango wana na bible tomoni yango tomoni yesu baki akobotama na Bethlehem tomoni que Yesu abotamaki na Bethlehem tomoni lolenge mokanda Israël ezo yebisa biso 53 banana 1 tina se tokomona yango tozomona ke makambo Kristo akutanaki na yango soki tokela mokanda Daniel 9:25 tokomona ba prophétie oyo epesamaki bambula ebele avant kutu Kristo abota avant Masia aya pe ba mikolo oyo esenganaki Masia Mesia amonana donc Biblia ezoyebisa biso vérité tika yawe nzambe apambola bandeko nyonso bakolanda kasete oyo bayeba kososola mpe molimo nkolo esunga bino mpe boyeba ke Mesi aza nani mpe yawe nzambe aza nani mpe mikolo ya tokoyekola tokoya koyeba nguya ya nzambe nguya ya nzambe tokoyeba yango na kombo ya Kristo akosunga biso bozala bien na kombo ya Kristo. Bye bye.